Lelo souci na biso ezali na assemblée oyo namona motu nyonso azwi percée, azwi percée, akei liboso mpo na likambo etali mariage to libala. Nakoyebisa yo boye, domaine oyo ezali le plus difficile na motu, domaine oyo moto aéchoua, c'est le mariage. Domaine oyo moto aéchoua, c'est le mariage. Ezomema mpe mituka ezotambola ba 8000 km kote wana, moto aréussir. Moto atongi ba immeuble ezokende ba 20 étage kote wana, moto aéchoua, aréussir. Moto asali téléphone, ozosolola na moto 8000 km, 8000 km, osolola, alo, alo, koma 8000 km, ozomona ye, ye azosolola, yo ozomona ye na mosika. Kote wana moto aréussir. Mais côté oyo moto aéchoua na vie, c'est dans le mariage. Na kati ya libala nde moto aéchoua. Na kozongisa ye kaka makanisi, zongisa bato ya libota na bino, bato combien babala mariage coutumier, civil, religieux na famille na bino? Na bafamille mosusu okomona na moto te, na bafamille mosusu te, mosusu moto moko tu bato mibale. Mais na domaine ya mariage nde oyoki monde ya ténèbre, vos ennemis bazali kotelema kobundisa yo na mino na manzaka po ete oyeba koéchouer na domaine wana. Même basavant, bato ya mayele, baéchoua na domaine wana. Bakonzi ya minene baéchoua. Ezali na bakonzi mosusu, tokota na bandako mosusu, bakonzi mosusu bazali na basi d'une façon protocolaire. Bomonaka bakotaka kaka couple kokota boye. En réalité, soki okomi na ndako, libala ezalaka te. Batikali kaka libala moko protocolaire, mama tel, papa tel, babimaka kaka na miso ya bato. Mais soki okei na ndako na bango, libala ezalaka te. Na domaine wana, même le pasteur, même le serviteur de Dieu, basali na Nzambe, combien oyo badivorça, oyo bakabwana? Mpe bazali na basali mosusu oyo bazali na ndako ya libala, bazali kaka na cadre protocolaire. Alors souci na ngai ezali ete bino bana na Nkombo boréussir dans le mariage, boréussir dans le mariage, boréussir dans le mariage, boyeba koréussir dans le mariage. Ezala bana na bino, ezala na bakoko na bino, boyeba koréussir na kati na libala. Libota na bino, boyeba kotonga na kati na mariage, na kati na libota na bino. Beta maboko makasi mpe na Nkolo. Moto nyonso azalaki na prison ya célibat, moto nyonso azalaki na prison ya célibat, prison ya célibat, tika akangolama, akangolama, akangolama. Amen na yo, nayoki yango te. Tika ozala délivré na prison ya célibat, tika okangolama na prison ya célibat, tika okangolama na prison ya célibat, tika famille na bino ezala délivré na prison ya célibat, tika numéro nyonso batie bino bobala te, batie bino okota mabala te, numéro wana epanzana, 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 epanzana. Prison nyonso numéro batie na mabala na bino, bozala kimia. Mabala ya batrouble, mabala ya makelele, mabala ya koswana, minyololo wana epanzana au nom de Jésus de Nazareth. Jésus, c'est le prince de la paix, akokisa kimia. Prison nyonso batie bobala mibali ya ndoki, mibali ya ndoki epanzana au nom de Jésus de Nazareth. Prison nyonso batie bobala basi ya ndoki, bobala basi. ya ndoki, bobala basi ya ndoki, bobota bana ya ndoki, famille etonda na bandoki, yaya ya liboso bana ya ndoki, mwana ya suka bana ya ndoki, bandoki, bandoki batonda na kati na famille. Ane priso wana epanzana elele. Tika lelo ozala libéré na kati na prison nyonso ya célibat. Na ntongo ya lelo ozala libéré. Namoni balokola motu moko alingi abima na prison te. Motu mpenza aleki kozala makala, soit libéré. Ndenge akosoto akobaluka okokaka na prison ya makala. Soko lelo eza libéré, eza kobima na prison, mais okomona ndenge akosote, okomona mouvement ya kozala. Nalingi motu moko azali awa oyo aza na prison ya célibat, ezali na prison ya célibat. Il y a ceux qui sont dans le mariage, mais si célibat eza kosala, azali na kati ya libala, mais molimo ya célibat ezali kosala na vie na ezali boye ete motu moko oyo aza na kati ya prison ya célibat, famille nyonso ezali na kati ya prison ya célibat, na ntongo ya lelo, lobi te, semaine ekoya te, na 2021 te, kaka na ntongo ya lelo, ndenge naza koloba boye, naza koloba boye, bible elobi, mokonzi koloba boye, eza kofongola. Bible elobi, oyo kofongoma na se kuna na likolo mpe efungwami, oyo kofongoma na se kuna na likolo efungwami. Motu nyonso azali na kati ya prison ya célibat, eza prison ya mabende, eza prison ya mabende, eza prison ya mabende. Eza libéré, eza libéré ya célibat. Semence ya célibat na kati na vie na bango, semence ya célibat, okomona batie ye mutu makasi, batie ya soumission, batie ye aza mwasi mais aza na autorité lokola mobali. Mwasi akoza na autorité te, mwasi azalaka nde na douceur. Mobali nde azalaka na autorité, mwasi azalaka na douceur. Basuki omona oza na autorité, ye mwasi na kati na libala, yeba ete ezali molimo ya semence ya mabe baleloni na kati na nzoto na ye. Soki oza na insoumission, ezali na insoumission. Que la femme soit soumise. Mwasi aza zéro, mwasi aza na eloko ya koloba te, aza na eloko ya kosala te. Akosala nde mobali alobi, nde oyo ya kosala. Soki ye azali na lolendo, ezali semence ya célibat. Tika na ntongo ya lelo, naza koloba boye, tika na ntongo ya lelo, semence nyonso balona na makila na yo, semence nyonso ya célibat oyo balona na makila na yo, euti na bakoko na bino, babalaka na bango te, bamama na bino babalaki te, likolo na semence wana, libota bakulutu babala te, likolo na semence wana, semence wana epikoma. Moto aza béni na ndenge nini? Moto aza béni parce moto Nzambe alobaki ete ezali malamu te, ezali malamu te mobali to mwasi azala ye moko, ezali malamu te. Soki oyebisi ya pembeni na yo, abi eza malamu te ozala ye moko, eza malamu te ozala ye moko, ozali malamu te. Yebisa ye, kasi ye asepeli na ye kozala ye moko. Yebisa ye ezali malamu te, eza malamu te, eza malamu te moto azala ye moko, ezali malamu te. Eloko Nzambe alobi eza malamu te, eza malamu te. Yo koloba eloko Nzambe alobi eza malamu te, yo olobi ete eza malamu, eza malamu te. Nde kozalaka yo moko, soki yo omonaka eza bien, Nzambe alingi yango te, ayebisi ete eza malamu te. Mpona nini? Lelo oyo eloko bokotelo na biso nani akobimisa yo? Nani akobimisa yo? Eloko ebimi, ekotelo na liso, nani akobimisa yo? Nyama moko kaka ye, nyama wana ndebu ndebu, aye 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 pulu na liso, oseli boye, osili boye, oseli boye, oseli boye. Mais soki ozalaki na moto wana nde abimisi ye, azwi mpe mopepe, afuli ye, nde azwi mpe mopepe, afuli ye. Mais soki oyebisa yo prière eza bien, prière ya yo moko ezaka kilo, prière ya bato mibale. Mais. Célibataire, okobana kosala prière yo moko. Jour olekani na pongi, olekani na na pongi, jour wana kotondela te. Mais soki boza mibale, ata olekani na pongi, akolamusa yo, ekomi heure ya prière. Akolamusa yo, ekomi heure ya prière. Soki ekomi heure ya prière, ekomi ntango ya prière, moko aza kotinda nzembo, mosusu mpe aza kotinda sujet de prière. Moko aza koyemba na alto, mosusu aza koyemba na soprano, mosusu aza koyemba na basse. Natangolami, natangolami. Epesi bien. Combinaison de sons agréables. C'est la musique. Bato mibale. Naza koyebisa yo, soki ozali kobenda eloko songolo, oza kobenda yo moko, okokoka te. Mais soki oza mibale, okomona kokobenda eloko wana na makasi. Yango naza koloba, motu moko oyo ayina mariage, oyo alingaka kobala te, nde naza koloba na yo, oyo alingaka kobala te, ezali malamu te ezala yo moko. Souci na Nzambe ezali ete mobali na mobali azala na mwasi na ye, mobali na mobali azala na mwasi na ye, siko mwasi na mwasi azala na ye moko, chéri na ye azala mobali na ye, mwasi na mwasi azala mobali na ye, azala na likambu te, azala na ebokola te, azala na moto oyo apesa mbongo ya libala, azala moto oyo abala ye. Nzungu na nzungu ezalaka na ezipeli na yango, linjanja eponga yango nde yo oponga, eponga, eponga. Ata oza kitoko, kitoko na yo ezali nde na temps de mariage. Kitoko ezali mibali ya bato nyonso, WC public, mwasi ya bato nyonso, toilette publique, WC oyo kaka motu moko abotaka, WC wana kitoko. Mais WC oyo commune mobimba babotaka ye, WC wana kende kotala yango. WC wana lolenge ezali kitoko na yo ezali nde ntango yo obali. Kitoko na yo esuka kaka na kitalatala te. Osengi kitalatala monene, ngai vraiment okotuna. Mais vraiment ezala mwa kitoko ndenge ya kotambola boye, okoti lokolo, okoti biso, eza na ntina te. Zero, zero, likulukulu. Kitoko na yo nde ekota awa, libala ekokisama nde kitoko. Nazoyebisa yo, kitoko ezali passagère, kitoko elekaka, kitoko elekaka. Lelo oza kitoko, ntango ezokota na doute, kitoko wana eza konjuluka, kitoko ezosila. Si oza kokola, matoko ebimi yo na elongi, masusa ebimi na elongi, okomi elongi zombie, kitoko esili. Pourquoi naza koloba na motu moko oyo azali awa, yo oprendami obala mpe bénédiction ya mibale, faut bota, il faut bota, il faut bota. Dans le message du royaume de Dieu, il n'y a pas de stérilité. Motu nyonso azali awa ekozala na bana, il faut bota. Moyen Nzambe atie moto mpo abota, il faut passer par dans le mariage. Unique façon ya kobota, il faut passer par le mariage, il faut bala. Makambo oyo tomoni liboso, ekolo olekaki awa te, olekaki awa na mariage te. Liboso ekoli, mais awa olekaki te. Mwana wana, mwana bokesene, moto ya ndenge wana abimi, azali moto moko aza na malédiction. Yango nde banda mokolo ya lelo, baoyo nyonso baza na problème ya kobota, boba nyonso baza na problème ya kobota, tika Nzambe apesa bango bana. Zuwa bana. mibali, bozwa bana basi, bozwa bana mapasa. Oyo nyonso aza awa, azwa bana mapasa, zwa kobota, zwa bana mayele, zwa bana ya bwanya. Epepisami, esalemi, oyambi yango, ozwi yango, ozwi yango. Maboko makasi mpe mabele. Toyebisi ete na kati na libala ezali na eloko oyo ezali na bitumba lokola domaine ya mariage te. Namona bato mosusu likolo ya mariage bakufa, baboma bango likolo ya mariage. Bato mosusu namona na ve ya mariage, na ve ya mariage azoki. Eloko ezokisa ye ayebi te, amoni kaka azoki, makila eza kobima. Mokolo ya mariage ba akei mariage na platre na lokolo, mariage na platre. Namona mokolo ya mariage bokilo ya mobali na bokilo ya mwasi babundi, babundi. Namona na mokolo ya mariage, likolo ya mariage eza na bato mosusu soki azwi fiance, fiance wana efe akufa. Soki ozwi fiance, fiance wana efa akufa. Soki ozwi fiance, fiance wana mosala epo ekufa, mosala epo ekufa. Soki ozwi fiance, fiance wana epo abanda kopela, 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 kopela. Yango naloba koloba na moto moko boye, bozalaka bato ya kobunda te, me ngai naza koyebisa bino, il faut kolinga bitumba, kolinga bitumba. Ezali ya bitumba, bitumba ya mosuni te, me bitumba ya molimo. Ifolinga mpona nini? Mpo ezokunda okota ringe yo na demo celibat. Mata na ring obunda, ndeko mwasi, mata na ring, lalata baga obunda, obunda na demo celibat. Landa ye, osente ye, ase motu na se, ale tupe tupe. Ozwi ye, alali kuna na makanikani. Kao! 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 Akwei! Akwei! Alingisi akimi, ekokolamuka. Tona kobunda lisusu, alingisi mutu. Okolamuka lisusu, po kobunda, wana ozozela ye lisusu. Ozoloba awa ozomona mutu mosusu kiperkiti mosusu. Ezolanda ye, alobi akobunda te. Baminganga bazwi, bamemi ye na hopital, balobi c'est trop tard, akufi deja. Tika bitumba na yo, Nzambe apesa yo force. Ekokunda temoselika, ete temoselika akwea, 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 akwea. Maboko makasi mpona Nkolo. Ephésiens chapitre 6 verset 10. Ephésiens chapitre 6 verset 12. Ephésiens chapitre 6 verset 12. Na mokanda ya Baefeso, ekapo ya 6, nzela ya kotanga 12, makomi santu etangami boye: Pamba te biso tobundaka na bato te, kasi na milimo oyo babengaka bakonzi ya likolo na nse. Ah, tobundaka na bato te, tolobi boxe ya mosoli te, tobunda na esprit ya celibat. Esprit ya celibat, il faut kobunda na yango. Tokei. Nzokande, yango ezali kaka bakonzi ya mokili oyo ya molili. Tobundaka na milimo mabe oyo etambolaka bipai nyonso. Tozotambola kobunda na esprit ya mabe, esprit ya celibat, oyo etambolaka bipai nyonso lokola na mipepe. Amen. Maboko makasi mpo na Nkolo. Il n'y a pas de victoire sans combat. Soki obundi te, okotika na yo kolonga te. Olonga demo celibat. Naza koyebisa yo, omoni ndenge bato oyo bazali bitumba eza na Est. So batuni ngai ndenge bitumba na ekosila, tokotuna kaka baza nationalité nini? Oyo baza Barwandais, oyo baza Baugandais. Il faut tobeta bango ntina mboka na bango. Tokota te na mboka na bango, tokoti ntina mboka, tozwi drapeau na biso ya Kongo, totie, bakolapa, bakoya biso. Surtout soki obeti nano moto, tomboli ye, opambi ye na mabele, ozwi lisusu, otambola na mabele, okomeka lisusu, jamais okokunda lisusu, jamais akolapa, akobanga yo. Soki olongi nano esprit ya célibat te, okobala te, okotika kobala te. Namoni bakristo mingi ya mesala balingaka bango mabala te, balinga bango balingi bango kobala te, balingi nde kindumba. Wana ekolobaka bino papa na bino, balingi bango nde kindumba. Kindumba elengi awa, kindumba elengi, kindumba elengi awa. Ozwi batelefone kote oyo, ozwi bango elite bipai boye, ozwi mbongo ya kabele epai ya papa oyo, ozwi lisusu epai boye. Kindumba elengi awa, ozi kotika kindumba te. C'est pourquoi ozali komona ozali kobala te. Kobala ebongi nano oyoka posa ya kobala. Binomo oyoki nano posa ya mai te, okomela mai te. Moto amelaka mai na niveau ya posa oyo aza na yango na motema na ye. Ozali na posa ya moke, okomela verre moko. Oza na posa ebele, okomela même bidon mobimba. Mais tant que ozwi nano posa wana ya kobala te, okobala te. Mais avant nano obala, omoni Bartimei. Bartimei mpo omona, elingi koloba ke aina vie wana ya mendicité, vie wana ya kofanda bato basungaka ye, bato bapesaka ye. Non, parce que bato oyo omoni basengaka na nzela, eza bato mosusu bapesaka, balandisi na maloba: "Bino bofandaka awa, biso tolukaka mpe akopesaka bino. Bino moko mpe bokoluka te." Bartimei, motema na ye esukaki, alobi: "Ebongi ete nabima na bino ya mendicité." Po ete yo obala, il faut lemba nano, oboya vie ya célibat, oboya vie ya célibat, oyina vie ya célibat. Yango nde naza koloba na yo, na maudire nano vie ya célibat, na maudire vie ya célibat, na maudire célibat, na maudire célibat, na boyi célibat, nayini yo célibat. Ale, nasanzi yo célibat, nasanzi yo célibat. Soki oboyi molimo ya célibat, nde ntango oyo il faut kota na kati ya badéclaration, baprière mpo obala, parce que mingi bakotaka awa ka kota bima, kota bima, kota bima, kota bima, kota bima. Soki otuni, eza bamosusu baza awa, babenga bango bamadami nono, madami nono, na esprit nono, disciple nono te, mais esprit nono. Elingi koloba te oyo nyonso bakoloba na ye, osisi nano maloba te, alobi non. Osisi maloba te, non. Oh sœur, nalingi non. Basi bayebi ye madame nono. Yesu koye makambo obimaka na bar, bokendeke na baboîte de nuit, bokendeke na barestaurant, wana aza d'accord. Mosuku yo oye likambo ya kobala, ah, wana alobi non. Oyo soki aye ya molai, omobali molai boye, aza Rwandais te. O molai boye, tokobota nde Barwandais. Oyo mosusu aye ya mokuse, alobi e o mokuse boye, o pygmée, tokobota nde bapygmée te, mokuse te. Oyo ya monene boye, oyo nzete etinda na mibali ya minene boye te. Oyo moke, alobi oyo aza na sida, oyo ya sida te. Siko okobala nani? Okobala nani? Okobala nani? Mibali nyonso ete nabali nano te, naza mwana moke. Alobi naza mwana moke, mais aza déjà na 35 ans. Aza na 35 ans. Nayebi ndeko na bino moko, mobali moko ayaki awa, alobi: "Papa, ngai naye kosambela te, naza na mwana na yo moko awa, nalingi nalabala ye, mais azomemanga kaka boye. Soko tolobi makambo ya kokende bar, aza d'accord. Tokende boîte de nuit, aza d'accord. Tokende hotel, aza d'accord. Mais soko nalobeli ye kaka likambo ya libala, s'énerve, atelemi déjà, atomboki." Alobi: "Soki ozoluka mwasi ya kobala, kende koluka mwasi ya kobala. Ngai te, ngai te, ngai te, ngai te. Soki ozoluka mwasi ya kobala, kende koluka basi ya kobala, ngai te." Yango na ye mekana na koexpliquer mwana na yo, nga nalingi nabala ye. Nayebi tozo kofanda na ndenge ya masumu, mais nalingi natia ye na ndako. Nabengi ese, nabengi sœur, ye mpe afandi wana. Nafungoli Bible, nafungoli Bible, naexpliquer ye, naexpliquer ye, naexpliquer ye. Na suka, soki réponse na ye, alobi: "Prophète, naza d'accord mpo na yo." Mais suka alobi: Mais il est petit de taille, aza mokuse." Oyoki? Tala likambo oyo, ndenge bato ebele alonga ta wana, bana na mpongo bakoyebisa bino, bakobenga: "Toza na prière mpona likambo etali mariage." Ebele bayaka te. Okomona bato oyo baza concernés, baboya, bayaka te. Okomona parfois côté ya basi, kaka bana mike oyo baza na école primaire mpe école secondaire nde omoni baye na prière ya libala. Mais bango bamérite nano kobala te. Bawana ezali na cadre préventif, na ntango bakobala, Nzambe asalela bango. Mais baoyo tozolinga babala sikoyo, okomona baye te. Oyebi, toza na bajeune fille mosusu na message, nayebaka te. Na côté ya bajeune fille, mpo nga nazalaka jeune fille te, côté ya bamama, nazalaka mama te. Sikoyo ozalaka nani? Wana naye koloba na yo, soki babengi bajeune fille, baya bajeune fille, nga nazalaka jeune fille te. Soki babengi bamama, oyo nazalaka mama te. Sikoyo ezalaka nani? Ezalaka nani? Yango nde naza koyebisa yo, il faut kota prière, parce que à partir ya prière nde koyeba kotambola yo na kati na prison ya célibat. Nayebi Pierre azalaki na prison kuna. Na kati ya prison, Pierre azalaki, basalaki prière mpo na ye. Angelu na Nzambe akitaki, abimisaki Pierre na kati ya prison. Naye koloba na motu moko aza awa, prière oyo bakoki kosala, prière okoki kosala, ekoki kopenda les anges, ebimisa yo na kati na prison, prison nyonso ya célibat, prison ya célibat oyo oza na yango. Prière ekoki kolokola yo na kati na prison ya célibat. Oyebi alliance nini famille na bino basalaki ke na kati na libota na bino bato bakobala te? Yo moko oza conscient ke bakoko na bino babala te, bamama na bino babala te, bagrande sœur na bino babala te. Bino mpe olandi lokolo. Eloko ekolongola yo na kati na prison ya célibat eza maquillage te, ezali pantalon te, ezali sumba te, ezali kata fumbwa te. Oyo ekokangola yo na kati na likambo ezali prison ya célibat, c'est la prière, ezali prière. Ndeko na bino Ester oyo azalaki na même problème lokola yo, mais azali kokɔta toujours jeûne ya sec, 3 jours, 3 jours, 3 jours, jour ya sec. Tala eloko oyo ekobimisa yo na kati na prison, parce que à partir déjà ya mardi na mercredi, toza na jeûne ya sec. Jeûne ya sec wana ekoki kokata minyololo ya célibat. Oyo eza na nzoto na yo. Koma mibali bayaka bakendeke, nani abengalaka bango? Ozali bien éduqué, ozali canon, oza présentable. Pourquoi tu ne te maries pas? Pourquoi mibali bamonaka te? 2020 mobimba oyo, na motu moko oyo atelemisa yo koyebisa ete nasepeli na yo aza te. Kutu na moto oyo akotala yo mbala mibale atiki kozala te. Mbula mobimba oyo, yo ozala kaka tali elongi, babwaki miso, batala yo kaka mbala moko, moto alongoli elongi. Mais eza nini? Eloko nini eza na nzoto na yo? Eloko nini eza na elongi na yo? Bamonaka nini? Eloko nini bamonaka na elongi na yo oyo babengaka yo te? Moto soki atelemisi yo lokola oza na montre, eza parfois po atuna heure, atuna heure, après ozotuna après toza heure nini? O sa 12 heures, 12 heures. Esili kaka wana, esili kaka wana, makambo mosusu eza te, eza te. Etuna kaka heure po naza na rendez-vous. Likambo mosusu eza te, eza te, eza te. Atuna kaka heure, tala problème oza na yango. Alors basi mingi bakanisi ete eloko epesaka libala eza maquillage. Ebele bamipesi ntango oza kozwa une heure du temps ya maquillage. Soki okoti na prière, ekolongola esprit ya célibat. Une heure du temps ya maquillage, odessiner elongi, dessiner, dessiner elongi, ozwi bacils oyo longolo, ozwi bacrayon, omatisi yango bipai boye, omatisi yango mpe esika boye, ozwi craie, otie na elongi. Après oyo kotala na talatala, olobi te badessin yango eza mabe, oeffacer, olobi nake kobandela. Na kobandela wana eza kokende na yo à peu près une heure du temps. Une heure du temps, soki ozwi prière ya mari de nuit to femme de nuit, eza une heure du temps ekosalema mpe ekangoli yo na mari de nuit to mwasi ya butu oyo abundisaka yo. Ebele bakanisi ete bilatalata, kolata pantalon, bilatalata yango ebendaka malibala. Non, Nzambe nde atindaka mobali, Nzambe atiraka mobali pembeni ya moto. C'est Dieu qui attire. Ezali Nzambe nde akoatiraka, ezali maquillage te, ezali eloko te na elongi te, ezali biloko tie na motu te. Tika bana mokola lelo, vie ya prière ekota na kati na bomoi na yo. Vie ya prière eza na bomoi na yo mpe moto oyo aza mwana na Nzambe, na ntongo nyonso fo kodeklaraka, déclare. Balobi la vie et la mort ezali na makoki ya maloba. Kozala célibataire to kozala marié eza na makoki ya maloba. Yo ifo oloba mingi, balobaka mabe mpo na bango moko, yango bozobala te. Alamuki bonga na kobala ngai te, yanga na kobala na ngai te, libala eyaki mpo na ngai te. Biso oyo tobalaka na biso te, na famille na biso tobalaka na biso te, basetaka kaka biso, mais tobalaka na biso te. Mais ntango ozo koloba ndenge wana, esprit wana ezokozwa place na kati na nzoto na yo. Mais ntango yo koloba, oza koloba ete ngai nakokufa célibataire te, ngai nakokufa célibataire te, nakobala. Mais naza koyebisa ete maloba wana eza koagir mpe ezali kosala. Maloba wana yango ese motu moko akoloba amen na maloba wana. Nakoki kokufa célibataire te, ngai nakolata voile na cercueil te, ngai nakobala, ngai nakobala. Maloba wana ntango oza koloba ezali na effet mpe ezali kosala mosala. Alors na ntango ozali koprier, Nzambe akopesa yo mobali oyo azali sujet de bonheur. Loba sujet de bonheur. Bamosusu babala mabala mosusu ezaka kombo libala, mabala mosusu ezali na ntina te. Mais libala oyo euti epai na Nzambe eza libala moko oyo moto azali, ezali obali moto oyo azali sujet de bonheur. Oyebi, Ester abalaki mobali, nsima ya mobali wana, loko na ye akomaki premier ministre na mboka mopaya. Oyebi, okobala mobali moko, bandeko na yo batanga, batanga te, bango nyonso bakoponga. Famille na bino ezalaki pauvre, ekomi riche nsima mobali wana. Famille na bino bobongaki te, bokongi nsima ya mobali wana. Likolo ya mariage na bino etransforme famille na bino. Tika libala ya ndenge wana ezala libala na yo. Tika libala ya ndenge wana ezala libala na yo, libala ya transformation. Kobanda papa na yo akenda poto te, ake poto likolo ya mobali na yo. Mama na bino akufa nzala, akomi kolia kotonda likolo ya mobali na yo. Likolo ya mariage na bino, bozalaki balocataire, bokomi bapropriétaire. Tika ekokisama mpe esalema. Aye mpo azwa mwana na yo na mariage. Eloko monene okozela na mobali wana eza nini? Eza mbongo te, eza biloko ya mokili te. Eloko ya motuya okozela na mobali wana, parce que kobalisa eza ozozwa mwana na yo, opesi na moto mosusu. Ozwi mwana na yo, sikoyo naza kotuna: opesi na nani? Opesi na nani? Okozwa mwana na yo, opesi na Satan. Ozwi mwana, opesi na maboko ya Satan mpo adévorer ye, mpo apanzapanza ye. Mobali to mwasi oyo okopesa na mwana na yo ezali oyo akopesa kimia, akopesa kimia, akopesa kimia na mwana na yo ya mwasi to akopesa kimia na mwana na yo ya mobali. La paix, kopesa kimia, parce que eloko eleki kimia na kati na ndako eza te. Ebi bato ebele, biloko ya kolia ezali, mais baliaka te. Biloko ezali na ndako, aliaka te. Mpona nini? Azali kimia. Oyebi, bato ebele bazalaka na ba partir ya ba 15 heures, baza na banganda. Soki okei na Victoire, okuta bato batondi ebele ebele wana, mibale batondi. Soki okei na Kapela, nozoba na Kapela, okei na Kapela, okuti batondi kuna ebele ebele ebele. Ezalaka nini? Ezalaka mpo plupart ya mibali baza na kimia na bandako na bango te. Mibali mingi bakimaka bandako. Ayebi mama Ewaso aza kuna, mama wana Ewaso aza kuna, nakozala kimia. Au lieu azonga, oyo bakendeke komela na kolia na Victoire awa na se ya nzete, namonaka mpe bango awa, namona bango mpe na Kapela. Ebongi ete bakendeke nde kolia na komela bongo na ndako. Eloko ndenge ya spécial oyo baliaka na Kapela, oyo baliaka na Matonge, bakoki kolia na ndako te. Eloko nini baliaka? Baliaka biloko nini? Ngulu, ntaba. Baliaka mpe nini? Makoso. Mais biloko wana yo kosomba na Gambela te, okosomba na wenze te, olambili mobali na yake na ndako. Mais eza yango te. Aza kokimia nde, aza kokimia bandako. Ndako ebele ezaka kimia, ezaka kimia. Oyebi, bamama ebele, soko aye jeudi, akoti liyangani ya bamama, mingi basilikaka. Soko balobi kota nano kuna, asili. Ezali basi ebele babenganaka mibali na bango sans le savoir. Mwasi mobimba ayebi ndenge bayambaka mobali te. Koyamba ezali kocompter mingi dans mariage. Eza acte moko ya moke, mais ekotaka mingi, tia pourcentage ebele dans le mariage. Nga nakoki kobenga yango eza mpe accélérateur ya amour, accélérateur ya amour, koyamba. Yo ozomona mobali ya ye mwasi, soki amoni kaka mobali azwi liputa, amizipi. Mais ntango mobali azalaki te, ye moto abandi kopesa bainformation nyonso ya UDPS, bainformation nyonso ya UDPS ya base. Alobi oyo ye aza moto ya base. Bainformation nyonso ya televizio, ya radio, aza kopesa. Ntango omoni mobali kaka ye azwi liputa, mpo na nini batinda ye te, baloba na ye te? Sikoyo ntango aleki, atali ye boye, azwi liputa, abe nazoka bien te. Or naza kopesa oyo toli etaki papa. Ntango mobali ya ye, il faut koyamba ye, koyamba ye. Il faut embrasser votre mari. Soki embrasser mobali na yo te, okoembrasser nani? Eza kotuna, nazotuna. Soki oembrasser mwasi na yo te, mobali na yo te, soki okoembrasser nani? Ezali na bato mosusu, babise na mosala, babise na mosala, babise, babise, bise na mosala, babise na balabala, mais na mobali na ye, na mobali na ye abi azoka soni, azoka soni. O eza makambo ya bana mike, eza bana mike. Sikoyo na libala, mpo ani eza makambo ya bana mike. Sikoyo ofandi na libala mpo na nini? Il faut oyamba mobali. Oyambi ye, ofandisi ye na kiti, opesi ye mai, olongoli ye sapatu, olongoli ye sapatu. Oyini sapatu ya biso mibali etiaka motoki na kati ya misapi, na misapi esalaka motoki ndenge esalaka ntango molai. Ozwi mai, otie mai ya citron, mobali atie makolo kuna na kati. Sikoyo ntango oza kotuna ye boni kuna na mosala, awa toza bien. Ata makambo ya mabe ezali na ndako, okoloba yango te, okoloba ngo te. Yango moni mabala mosusu, okomona nsima mikolo mabala ekufi, ekufi, parce que mobali azomona mobali, balobi eza malamu te mobali azala ye moko. Pembeni ya mobali, mwasi il faut ozalaka wana, il faut ozala pembeni. Yo ozali toujours absent. Nazoloba na yo, ozali toujours na basalon de coiffure, ozali toujours na baatelier de couture, ozali toujours na likelemba, ozali toujours na wenze bitula, mais ntango nyonso mobali azaka ye moko, azaka ye moko, ye moko. C'est pourquoi naza koloba ete faut ozala esprit ya accueil, esprit ya koyamba mobali, esprit ya kopesa moninga kimia. Kopesa moninga kimia eza kotombola moninga te, kopesa moninga mabaku oyo nyonso te. Ese moto moko aza koyoka? Libala eza boye. Problème ya libala, makambo oyo mobali aboyaka, koma yango na carnet. Ese moto moko ayoki? Ayoki te. Makambo oyo mobali aboyaka, koma yango na carnet. Na cahier, na registre, makambo aboyaka. Ntango yo ozali kosala kaka makambo mobali aboyaka, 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 ekosala te mobali ayina yo awa. Amen. Basi ya ndumba bayebi kolengela, bayebi koyamba mobali, mais basi ya mabala bazomona mibali na bango pa. Pamba.